Teen Live, magazine proche du kino. Teen Live, la vie à Kin. Christian Kiatazabu, atambola kiba quartier misatu ya commune ya Ngaliema, wapi azali kobunda pona maponame le 23 décembre pamba tazali candidat député provincial asengi bana Ngaliema baye bana kopesa ye maboko pamba te soki aponami akozongisa politique ya Kondo président Joseph Kasavubu azali koko na ye kotangisa makilate pe koyiba mosolo ya leta te. Lopango mokote koki kozanga voix ya Christian Kiatazabu. Ezali objectif ya campagne ya candidat député provincial à numéro 186 na commune ya Ngaliema. Talantina azali kotambola ba quartier nyonso pona ko sensibiliser population na oetali politique na ye pona mbongwana na commune na ye. Asololaki na population ya quartier Musei oyo simama solo balakaki kopesa ye maboko na maponema le 23 décembre 2018 kotala makanisi kitoko azali nango pona ntombwama ya commune. Na kamunganga pe lokola Christian Kiatazabu, premier petit-fils ya premier président Kolo Congo démocratique Joseph Kasavubu asololaki na bilenge ba mama pe ba papa oyo abengi ya kopona moto o azali na makanisi ya mbongwana ya solo pona commune ya Ngaliema. Candidat numéro 186 na députation provinciale na commune ya Ngaliema, Christian Kiatazabu akitaki kino kinsuka pêcheur na ntina moko koteka vision na ye na population ya Ngaliema pe kosenga bango bapona ye na mapona misali koya. Koko ya premier président ya RDC alaki kozongisa politique ya solo oyo Joseph Kasavubu asalaki. Président Joseph Kasavubu, président Liboso, akambaki mboka oyo. Atika kotangisa makila mutute, atika la peko yiba mbongo aleta te. Ngai pe nazali kolanda kaka lokolo wana. Napesi candidature na ngai na provincial numéro ezali 186. Christian Kiatazabu alaki kotambola na 21 quartier nyonso ya commune ya Ngaliema pamba te asengeli solo kobima député provincial pona kozongisa lokumu ya commune présidentielle oyo ebungisa elongi nango ya kala. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du kinois. Kin Live, la vie à Kin.